Na trop bana Londres de secta trop bana Londres de secta trop pesa ntango champion pesa ntango champion pesa ntango champion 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 champion. Eh, il était comment qu'on n'ait pas demandé Ibrahim Nzambe na nyonso wow. Charlotte Pigeon Verte balobi les amis de Londres bana pesa ntango bango oyo tolela bino ya trop tokobosana idéologie te kaka ndenge ezalaka sinise mbwadi. Hein Charlie Mambo, makambo toujours ka nde tolobaki tokotika yango te. Kelvin mobali ayebi ya papa su ayebi idéologie oyo balobi Trésor Kutu na kati apesa ntango tour emaga idéologie oyo ekosilaka jamais ka ndenge ezalaka hein José chinois bino toujours na kati apesa ntango Thomas Levy idéologie ne tombera jamais hein Doudou Molengo Kosi Pedro bino pe toujours na kati ya jeu kaka ndenge ezalaka tobosani te hein toza vraiment ebele hein Asindosi donc euh, Asindosi toujours na kati Freddy Mayemba tolobaki bino toujours napesa ntango kaka boye toza na bino kaka boye nzoto na nzoto hein José Basaki Donc José Basaki idéologie ne tombera pas. Papa Tana kaka ndenge ezalaka ya papa sui idéologie toujours ya pesa ntango na kati ya maboko na bino ma Charlotte pigeon vert Yvonne Todake Yvonne Todake makambo oyo eza musique eh, pesa ntango kaka ndenge ezalaka Bolingo ya solo ebongaka babale ya misato ye bolingo esi kotreta mama nalembi yo oh, oh, papa na baye oh, oh, oh. Soki nayebaki bongo nalingaki obala te nabala libala ekomi kongololo kita moto moko ekomi ovanda de personne implise na libala ezalaka kaka eh. Kasi lelo yanga ekomi nango lisusu de anga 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 nalela lokola zoba anga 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 naleli boy nzambe na nyonso. Charlotte, mon cœur a baissé de toi, malgré la différence. Eloko ekabali nga na yo, se biloko ya nzoto. Pesanga pome nalia, mpo naza na posa kotuta pondwe. Nga naza na posa kotuta pondwe. Basalango na sosa nde mbina matungule. Koyebela sosa ya pondwe. Mama, mama, ya Nzambe o, oh, motema Charlotte Pichon. Kefe mobale. Papa nanga asuye Ibrahim ya Nzambe. Jenga Basilwa. Oyoki bana na mosala, il était comment? Ah. Makambo ezalaka boye Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon verte. Balobi ya ko ne pas demander Benvida Mukenye Masiya, wow. Na grâce ya Chilamwina. Hein, maman na Pinto, Mohamed Chilamwina, il était comment? Hein? Donc, c'est Chebe. Chebe. Eh, il était comment? Makambo ezalaka boye. Hein? Toyebi te se tokolela na monoko nini. Hein? Natindeli yo mbote, ma Charlotte pigeon verte. Po nazela yo yaya mokolo yo kozonga. Président Ibrahim tieli yo bolingo na kati ya kopo. Mela yango yaya esala sai na motema. Mela yango ye esala sai na motema la molo. Bolingo mbongo te benvida ye. Bolingo kisi te mamunu. Bolingo molato te marama. Mitema mikutana milingana. Yvonne Todake ye ye. Benvida Chilamwina mama na Gracia. Eh balobi pesa ntango ka boye Champion. ezalaka. René Simisi. Simisi Il était après, comment? il était comment? Hein, Yvonne Todake. Wow. Balobi, hein, limite tata mwasi. Eh. Tata mwasi, Eh, mokonzi ya makambo batata. oyo, okwei batiki yo. Okwei Batiki yo. Yvonne Todake nayebi te soki naloba nini Kelvin Mobali, hein, René Simit. Maître Chen à Londres, ya Jenga Basilwa. Wow. Le petit King olela kaka. Alain Nchongo. Alain ya Nchango, donc Alain Massantomo, hein? Donc tous les homos de moi, Alain Kasongo, donc je vous love, je vous aime beaucoup. Kaka ndenge ezalaka. Papa suis ya Bobby de Londres, il était comment? Hein? Chango mobimba tomedi pesa ntango ya Ibrahim Nzambe na nyonso. Ya ma Charlotte Bijou vert. Kafu! Hein? Olobi de contre tous. Il était comment? Wow. Les samouraïs, les deux guerriers combattants pesa ntango. Tema Ibrahim Nzambe. Hein? Donc, kaka ndenge ezalaka, merci beaucoup. Mingi ya koloba eza te. Besecta toujours na bana Londres tolela bino ya trop donc ba check check ebele quoi. Toza toza toujours toza toujours na ndenge ya inusa ozali forme ya multiplication kaka ndenge ezalaka na Ibrahim Nzambe na Les guerriers du monde. Ya toyebi te se toloba Toujours makambo. Ibrahim ya Nzambe. Nakokufa mpona yo Ibrahim. Nakokasha mpona yo ya Nzambe ye. Nakokufa mpona yo mama Charlotte. Soi na yo super petit ya Ibrahim ya Nzambe. Zonga Ibrahim motema Charlotte pigeon vert. Ozosala nga ta satana baninga ne mpe bayokeli nga mawa. Ata na lifelo basolaka kaka bien ezalaka bongo trésor. Si doit savoir tout ça paye ici-bas. Mama na trésor mputu nga na aleli ye. Mama na trésor mputu ma Charlotte pigeon verte tala makambo komi osala ngai. Makambo komi osala ye, makambo komi komi osala ngai. Yo komi kolambela ngai biloko na komi kolekisa. Apeti ya kolia elapa sani ya mbele. Oyo bayambelaka mokonzi ya Ibra ntango ayaka na ndako. Tala ndenge beni koviso na bolingo yango. Bavida e ya Chilamwina. Nga naleli ye ye ye. Jenga basilwa. Toleli ye ye ye. Mpesa ntango champion. Ibrahim Nzambe na nyonso. Bana pesa ntango kafu idéologie ne tombera jamais. Les amis de Londres, de le lab à trop. Ba gros bisous. Mouah. Makambo ya mona kefe mobali.